Bonjour, bonsoir na bino nyonso bozwi occasion ya kolanda émission Maboke na KNB News. Balobi bambote na bino bisika bozali. Ai, balobi aye lisusu. Nani aye lisusu? Balobi aye lisusu. Lelo eza ya koyinda. Ai, balobi bokomandaki, boyebisi nga, bobi non, Rose Okito il faut azonga kaka. Nani? Mobikisi ya Mbanzalemba. Bonjour, mobikisi ya Mbanzalemba. Bonjour, maman Rose. Boni santé? Ouais, santé ça va, na ngolo ya Nzambe, kitoko vraiment. Donc ça va vraiment. Bafani balingi yo, hein? Merci beaucoup d'abord à bafan avant la bandage. Je pense que je dois les remercier parce que je pense que j'avais pas vraiment eu le temps kolanda émission wana, mais bato babengi et puis j'ai vu des commentaires. Merci beaucoup na bafan. Kande nalobaka, dans l'art, ou soit on connaît, ou soit on connaît pas. Voilà. On apprend. Si oyo ayebi te, apprendre. Ouais, si tu connais pas, tu apprends. Parce que pour apprendre, il faut s'humilier. Il faut se rabaisser. Celui qui veut apprendre s'humilie, se rabaisse. Voilà. Amatisa mapeka te. Te amatisa mapeka te. Ok, lelo toza na mobikisi ya Mbanzalemba. Vu que boyebisaki nga na pose baquestion oyo bino bolobaki yango, moni lelo oyo nazongisi lisusu mpo eza sous commandement na bino. Art eleka bien? En tout cas, de grâce, ça va. C'est vrai que perfection ezalaka te. Perfection ezalaka mpona Nzambe. Na vie nyonso, na vie courante oyo tozali, bamabako ezalaka toujours, baproblème ezangaka te, badoléance mpe ezangaka te. Mais dans l'ensemble, vraiment, ça va. Ça va. On est là. Mikolo oyo ozotourne ou ostope nanu avant nakota na baquestion bafani batindaki? Bon, ngai vraiment na okata kotourne mokolo na okufa. D'ailleurs opemisaka no cope te? Te, non. Nde bamisu bazalaka. Non, kopemisa, c'est autre chose. Problème eza sikoyo ezodépend na art, ndenge tozwelaka art. Moto mosusu azwaka art lokola cope, moto mosusu azwaka art lokola gagne pain, moto mosusu azwaka art comme passion. Donc so art eza nango passion mpona yo, c'est-à-dire ofutama, ofutama te, olia, olia te, oyoka nzala, oyoka nzala te, tu fais, hein, parce que eza passion na yo. Parce que nalobaki yango récemment awa, art na nga liboso nasala yango mpo esepelisa nga moko. C'est-à-dire soki naobi nakata komisepelisa, seke nakufi. Donc voilà quoi. Donc nga art epa nanga ezalaka passion, ezala na ogagne pain te. Voilà. Ok, question ya liboso, bafani ya Maboke balobi totuna yo, balobi pourquoi na nzonzingi yo monanaka te? Pourquoi na nzonzingi omonanaka te? Mpo na nini? Or que na bavitesse oyo oza nango déjà, so okoti mpe monde ya nzonzingi, ekobimisa yo rapidement. Question ya liboso yango wana. Merci beaucoup. D'abord, je rends hommage na maman Chocolat oyo napesi mbote, oyo bato ebele bayebi na mokili oyo asala nkombo mpe na monde ya théâtre, même epa auti pa papa na biso Muyombe Gauche. Maman Chocolat aujourd'hui aza na groupe na ye moko Oasis. Na posa ye mpe même question na bi: maman, na bavitesse nyonso wana na kati ya mokili oyo ya théâtre, oyo osalaka nzonzingi te, mpo na nini? Areponda ngai réponse wana, napesa ye mpe raison. Tu vois, monde ya nzonzingi ya monde ya buzoba. Na ndenge? Voilà, je dirais que ya monde ya buzoba na makambo ebele. Déjà eza na moto moko te akendaka asali gag, peut-être par gag azwi 50 dollars. Impossible, eza presque impossible. Ezala nango par gag 10 dollars, par gag peut-être 5 dollars. Ça dépend ya influence oza nango, ça dépend mpe ya relation. Imagine ke ngai na yo peut-être toza bami, nga nazwi cope ya nzonzingi. Ntango nazwi cope ya nzonzingi, bapesi nga peut-être 300 dollars. Nazwi 300 dollars, nabengi yo etanke master na ngai ya kotya elongi na nini na ngai. Nakoyoka so na osengo mbongo te. Na suka omona mwa 10 dollars opesi nga, nakei, mais peut-être yalie 290 dollars. Buzoba. C'est-à-dire na monde ya nzonzing, clarté ezalaka te. C'est-à-dire les gens travaillent plus pour la visibilité. Kasi. Or que na kati ya visibilité, toza na bafamille, tu vois, toza na bafamille. Plus ozomonana partout, plus famille mpe ezomona que statut na yo mpe il faut changer, tu vois. Plus oza na succès ebele, plus famille mpe ezocalcule que non, en tout cas ndeko na biso kopo ekomi kosimba. C'est-à-dire so babengani mwana na classe mpona 20 dollars, tokotinda ye banoko na bango mobikisi ya Mbanzalemba. Mais na normalité, ozomona ke eloko vraiment eza te, koganye eza te. Plus ozomonana ebele, mais plus oganye eloko te. Or nous avons de famille, or nous avons une vie devant nous. C'est-à-dire, moi, je ne travaille pas pour le succès. Nalobaki yango déjà na donc voilà. E ba ebele basalaka nzonzinga eza mpona succès. Yango nga nalobaka, ebele ya banzonzinga eza buzoba. Je n'ai pas dit que je ne peux pas faire ça, mais ça dépend aussi des affinités de relations, parce que parfois je suis avec DJ na DJ HTV, eza chaîne na ye, je suis là parfois, mais quand je viens, c'est gratuitement, ni 100 francs. Je viens par passion, il est là où il est. Donc voilà. Et bon, pourquoi pas kosala yango na banini mosusu? Oui, c'est que le problème, c'est quoi? Balobara, ce qui est rare est cher. Tu vois? Plus tu deviens populaire, populaire, plus tu deviens facile. Plus moto nyonso akoki kozwa facilement, plus moto nyonso akosalisa n'importe quoi. C'est-à-dire, passion ekoki komema yo na le terme que je voulais utiliser na bosani, mais passion ekoki komisa yo bisalasala te. C'est pas que lokola tu es passionné de l'amour qu'il faut faire l'amour avec n'importe qui. Excuse-moi, la TV. C'est juste pour qu'on comprenne. C'est pas parce que vous êtes passionné olinga bolingo makasi que tu peux faire de bisous à tout le monde. Non. Tu peux bien faire de bisous, mais à la personne que tu aimes. Dans le sens là. C'est juste que pour comprendre facilement, terme on a utilisé. Ok, merci pour la réponse. J'espère que bato ba poser qui question wana, bazui ba réponse na bango. Merci. Deuxième question, eza ba fan balobi, pourquoi ba star na biso oyo tomona oyo baza mpe ba vieux, pourquoi os'accrochaka na bango te? En fait, le problème, c'est quoi? Bamisusu babengi orgueilleux. Le problème, c'est quoi? Bamisusu baboza orgueilleux, voilà pourquoi. Oui, eza mabe te kobenga moto orgueilleux. Eza mabe te, eza opinion ya motu, parce que l'orgueil eza caractère moko oyo ezalaka d'abord interne et puis comme extérieur. Po oyebaka moto aza orgueilleux, il faut vanda na ye, il faut koétudier ye. Bajugeaka motu, encore badéfinisaka orgueil ya motu kaka na langage te ou soit peut-être na vue ya liboso te. C'est toute une vie, faut vanda na motu pour comprendre que motu azalaka boye ou soit azalaka boye. C'est pas mal motu apesa opinion na ye sur moi, mais sur bayaya ebele, moi je pense, j'avais dit ça récemment awa, bayaya ebele tosololaka na bango, bagrand ebele tosololaka, ebele mpe bafungwelanga baporte, ebele mpe bakangelanga baporte, comme je l'ai toujours dit. Mais soki bato bamonaka nga mingi na bagrand te, c'est parce que nalingaka te bagrand bapesanga force. Voilà, j'aime pas bagrand bapesanga force. Pourquoi? Tu vois, omoni, soki papa na yo aza par exemple ministre, aboyi otanga, azwi yo, atie mbamo na cabinet na ye, mokolo papa okufa, bato bakocomprendre kozalaki zoba, papa nde atiaki yo place wana na absence ya papa, parce que papa akocouvrir yo. Mais so papa aza te, tu vas comprendre que ah te, oyo sans papa na ye akosala eloko te. Voilà pourquoi, voilà pourquoi na chuté. Voilà pourquoi j'aime d'abord travailler moi-même, namipesa nano force nga moko, comme ça na oyo nakozala nango, na niveau oyo ngai nakozala nango, nde papa kozwa ngai, ayebisi nga: tia ngai, vanda na kiti oyo, ata ngai naza te, okodefendre ngai. C'est bon, ça. En fait, bon, ndenge na pose yo question moko, même na Bible eza na verset moko, nayebi yango te na bon, verset moko na Bible eloba. Na devinant. Yango wana, le faible, po oyebi déjà elo ndenge naloba. Omoke yo. Malheureusement, moi, je suis pas faible. Tu es fort. Ouais, je suis fort parce que je travaille déjà. Bon, ok, yo moko bandaki kolobi ke non, il faut yo moko ozala na makasi na yo et puis bakoya koapporter un plus. Sikoyo lelo oyo mobikisi ya Mbanzalemba, tozomona ye partout na baTikTok, partout na baréseaux sociaux nini. Alors na moment oyo ya pa moye obanda monda nzonzingi. Bien sûr, le problème, c'est que nzonzingi wana, yebisi yo, mobikisi ya Mbanzalemba que je suis, obanda kos'accrocher na bagrand. C'est s'accrocher, c'est autre chose. Le problème, c'est quoi? Il faut faire des choses ntango esengi osala yango. Nasali publicité ya toilette, na publicité ya pongi na mon papa, mon vieux Modero, totokani, tosali mwa spot mwa moke, publicité ya toilette oyo ezalaka te. Pour une première fois basaleli oyo ese publicité. Donc voilà, pour une première fois, donc on l'a fait. Aza grand na monde ya nzonzi. On l'a fait parce que temps esengi tosala yango na ye. Tu vois, aujourd'hui, je peux pas aller na monde ya nzonzing seulement pour que bamona ngai. Je dois être là si une histoire ou encore un scénario demande que ngai nazala place wana, j'irai sans problème. Mais je peux pas aller kaka nake kotourner, okomi place moko boye, rôle na yo eza te, place okotia eza te, mais bacréer eloko o place, faut totiaka mobikisi alobaka eloko boye. Et puis ça détruit tout. Non, on part pas seulement pour nakende. Moi, je suis là, j'ai toujours dit, naza wana, so moto abengi nga, je veux voir ses intentions. Si c'est pas pour m'humilier, je pars toujours, nazalaka toujours, nakendaka. Et puis voilà. Po bafani balingaka mwa baexemple moko boye po baza convaincu. Tozwa production moko na ya TV, tosala bagag moko, place tokutanaka na DJ On One, place tokutanaka na Gilio, hein, vieux na nga Gilio na Lemba, place totravailla na bala foudre, totravailla na bato ebele, bato ebele, peut-être bakombo échappe nga, bato baza mpena makasi na banzonzingi. Tozwaka production moko esangisaka biso nyonso. Je l'avais fait. So bokoti na chaîne na ya TV na kati ya YouTube, vous allez voir, eza na bagag moko eza na kati wana. On a travaillé ensemble où j'étais pas nul, efongola yanga mpe baporte mosusu ya barelation na baartiste mosusu sans problème. Donc je suis là, nayaka, mais je dois savoir quelle est la motivation oyo etindi moto abenganga, ou encore c'est quoi le clause ya coopération na biso. Si c'est seulement pour humilier ou c'est pour m'utiliser, en tout cas ozwanga te. Voilà. Parce que nalinga nga moko na miti na soki elobamaka, nga moko na miutiliser, nga moko na misalela, que moto asalela nga, ça j'aime pas. Parce que aujourd'hui tu es témoin que bato ebele basalela bango, basila ebele baza oyo basalela bango na série moko, basaleli bango, basaleli bango, basaleli bango, après bamoni so eloko ozwa epa na bango te. Batiki bango. Batiki bango. Tu connais. Obomba eloko wana, eyaka moko moko, petit à petit. Non, nalingaka nga moko na misalela, na mipesa valeur, tu vois, na mipesa valeur, j'aime ça. En fait, question mosusu eza que na monde oyo yo ozali, oyo na kistar na yo oyo, bagrand nini déjà osala na bango banzonzing? Bagrand nini okociter? En tout cas. Parce que omoni, tozobaser sur toujours kaka na nini wana, parce que bato baomona yo te, yango bato baoloba. Siko bato baomona oyo ozali, baomona nde opela, siko baoloba eloko nini eza koempêcher ye as'associer na bato misusu po abima directement. Oui, babilo mosusu mpe eza nango kento, ezalaka nango. Napesa exemple moko na personnage oyo nanga moko te. On peut pas se voiler la face, nanga moko te, tu vois. Aujourd'hui peut-être nakosala na émission boye, motu moko peut-être okopérane mpe bien, par exemple ntango mosusu epa jouer rôle oyo, peut-être mpo oyambi nga, bosola na ye lisusu te, ezaki congolais. Moto mosusu mpo otala boye, ah, mobekisi ya mbanza majora makasi, a mpe na vitesse, mais soki nabengi ye, na obebana na motu boye. J'avais dit ça l'autre fois na émission oyo nazalaki awa, bato ebele bajoua na ngai et après ebotela mwa baconflit. Mais tant bato bacomprendre que te, topemaka na pema motu te, que nous sommes libres de vivre comme un poisson dans l'eau, nous sommes libres de vivre comme les artistes de Ladi et Sobe Phénomène, comme les musiciens de mon vieux, comment on l'appelle, Fabregas, Métis Noir. Nous sommes libres de faire tout ce qu'on peut. Bah, comprenez que non, nous pouvons jouer. Donc, bah, grand, on a joué na bango, je pourrais dire par exemple, na banzonzing te, parce que. Oh, quand même, au ben, ça tournage oui, yo. Si on a été avec Papa Modero. Donc, Papa Modero, tout ça, j'ai été aussi avec Papa Woko, Bayoka leader, parce que pour moi c'est un grand. Et toujours, comme j'ai cité, bah, la foudre, la foudre soda avec PT. Donc, ou pas un grand, na kati ya monde nzonzing, c'est un grand scénariste. Toujours na ba Gilio, ou na lobi wana, mon vieux Gilio appartient na kati ya nani, na kati ya Lemba. Et puis bato ebele tozwa na bango, peut-être bakombo nakoki kobosana, mais y a beaucoup de gens oyo tozwa na bango, oyo banzonzingi mpe eleka nango. Mais vraiment kojouer na bato ebele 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 comme tel, et puis sur effectif ya banzonzingi na pene na banzonzingi oyo najoua vraiment na bagrand comme oyo ozolobela te. Donc vraiment eza te. Ok, question mosusu oyo bafani batunaki moi lelo, nalobaka bafani, naloba baquestion nanga te. C'est pas grave. Po bango nde bakomaki, balobi yango ya bafani bazala mystique, bakokoma ya liboso, ya mibale, ya misato. En tout cas, mpo kaka ni aza na souci ayeba kaka artiste na ye préféré wana, yeba kaka eloko nini etombola ye. Donc je suis là vraiment. Donc voilà, question mosusu eza boye: est ce que ndo mesani déjà na teni oyo, soki bapesi yo rôle moko jouer normal? Ouais. Osala yango? En fait, ça dépend. Ou soit ozolinga kaka obima na kiteni oyo? J'avais dit ça, je pense que balanda émission bien. Moi déjà, ça me dégoûte. Bon, excusez-moi, pourquoi je dis ça? Ça me dégoûte d'être comme ça. Bon, vraiment? Ouais, ça me dégoûte. Ouais, parce que je suis tellement limité. Moi, je suis un artiste. Je pense que nayebisa bino towana Ciné Fast Congo. C'est une chaîne YouTube, Ciné Fast Congo, où ba œuvre na nga eza wana, et je suis auteur de trois films. Film na nga liboso ezalaka Yesu na Lufu, place vraiment na incarnaka rôle oyo. Mais film ya liboso, ya mibale ezalaki 60 ans après l'indépendance, nazalaki boye te, najouaki un esclave. Et film ya misato, La chute du capitaine, najouaki chauffeur, najouaka boye te. Nasala série moko na Emi Mokonzi, que je salue place azali, Femme impolie, mari jaloux. Moi, j'étais le mari, elle était la femme na kati ya série wana où najouaki na publicité. Je me suis vraiment sorti à l'aise kati ya même na Yesu na Lufu. Ebandeli nango na Kinshasa, j'étais un mari, nakoma Yesu nde na kati ya Lufu. C'est-à-dire, je me sens plus à l'aise quand je ne suis pas dans cette tenue. Et nini esalaka nalata tenue oyo? C'est parce que les gens aiment me voir comme ça. Comme ça. Les gens me disent que tu es un monstre, oza ndoki na scène. En tout cas, tu peux pas lâcher ça, tu dois aussi faire ça. On alingaka plus kocombiner Emmanuel Kimbukusu na Mobikisi ya Mbanza. Yo moko soki olingaka nini makasi? Mpo nayoki déjà na liboso olobi que non, boye comme ça edégutaka yo. Ah, entre Emmanuel Kimbukusu entre Emmanuel na Mobikisi ya Mbanzalemba. Yo moko vraiment, place nini ozalaka soki oza vraiment à l'aise? Entre Emmanuel Kimbukusu na Mobikisi ya Mbanzalemba. Je préfère kozala Emmanuel Kimbukusu, parce que sans Emmanuel Kimbukusu, Mobikisi ya Mbanzalemba ozala te. Je sais pas si tu comprends. Donc je préfère être Emmanuel Kimbukusu. Quand je suis dans Mobikisi ya Mbanzalemba, makambo nyonso nasalaka, nayeba yango te. Mais quand je suis dans Emmanuel Kimbukusu, nayeba makambo nosala. Eza yo. Ouais, po eza ngai. Mais ntango nakoma Mobikisi ya Mbanzalemba, nayebaka te. Batika balobaka oza zoba, oza kizengi, non, tu peux pas faire ça, pas jusque là. Wana naki Mobikisi ya Mbanzalemba. Mais na Emmanuel Kimbukusu, nayeba vraiment que non, scénario na ngai elobi boye boye boye, awa naza boye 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 boye. Wana soki osali makambo ba ina wana. Wana sikoyo ina pene ekoti. Mais sikoyo naki boye, donc nazwaka bainspiration mosusu. Makambo mosusu nasalaka na nga moko, je me pose la question quand je vision. Ntango natalaka bavideo na nga, même na bachaîne misusu ebele oyo peut-être bapostaka nga, ntango natalaka, je dis non, c'est pas moi. Peut-être na mongongo nde nayebaka ezanga, soit na texte, mais réellement namiyebaka te qu'eza vraiment nga. Je le fais pour les gens, je le fais parce que les gens veulent voir vraiment réellement l'histoire de faux prophètes na kati ya Congo mpe na kati ya monde, comment évolue les faux prophètes. Donc c'est un peu ça. Donc basketch na ngai elobelaka. Ok, Mobikisi ya Mbanzalemba, okoseka biso mo eloko moko boye, ebete biso mo tonalité wana. Baa na mposa baseka bisika baza. Achitofel Manianga na moment oyo aza na mposa seka, donc eloko wana esala ye bien makasi. Ah, esengo makasi e. Ngai tala, nasepelaka makasi ntango namonaka bino bana ya tata na ngai. Ah, tala, oyo ezali Mobikisi ya Mbanzalemba e. Naza na kanda makasi ya lisolo ya RAM e. Nani RAM ekomeli ye? Ah, tala, RAM ezobeta, ozangi 117 unité. Ah, okobenga te, okoactive forfait te. Yango nalobi ete tala, moto nyonso oyo ayebi Mobikisi ya Mbanzalemba, tala, boluka ngai, nazolongola baRAM na kati ya batelefone na bino. Atala, moto ayebi lisolo ayebi, kasi nga mpe nayebisi bino ete bokomona mokolo ya suka différence entre baoyo basalelaka Nzambe na baoyo basalelaka Nzambe te, entre baoyo basekisaka na baye basekisaka te. Atala, botonga ngai te, naza na kisi te, naza nde na mosala. Ai ai, balobi eloko esali bino babien bisika bozali ya boseki. Ta nde boseka, ta nde boseka, esali bino bien. Bafani ya Maboke, bafani ya Emmanuel, bafani ye aza double, eh? Bafani ya Mobikisi ya Mbanzalemba. Mobikisi ya Mbanzalemba, eloko nini ozoprépare sikoyo pour le moment? En fait, j'ai beaucoup de choses que je prépare oyo ezosenga, comme je dirais, bamoyens financiers. Donc voilà, parce que comme j'avais dit, je travaille presque seul. Donc avec le moyen de bord oyo na travaillaka nango nde permettaka ke bato baseka, bato basepela, et puis voilà. Donc c'est vrai que je suis structuré, mais je ne fais pas n'importe quoi pour gagner quoi. Donc ça, je ne fais pas ça. Ce qui fait que l'ensemble ya bamoyen na ngai ezopermettre vraiment te que nakoma ntina niveau ya koréaliser tout ce que j'ai comme scénario. C'est-à-dire, j'ai vraiment beaucoup de choses à faire. Donc na minute oyo, comme je suis là, je peux avoir sept scénarios na bacahier na nga sur papier, mais oyo ezosengaka nasombaka batenue ndambu ndambu, naluwaka baespace ndambu ndambu. C'est vrai que le matériel, j'en ai, mais ça demande vraiment. Donc il n'y a pas moyen d'étaler pour dire que je vais commencer par ça ou encore par ça. J'ai un film oyo ezoparler sur Est naa nango, nakomaki, esili. Naa na film mosusu, kombo nango Boloko, esila mpe scénario nango. Film mosusu, L'amour dans la religion, nasilisaki yango mpe déjà. Donc il y a tant de films oyo nazo préparer, mais ezosengaka so bamoyen na ngai ekoki, je commence à lancer moko moko et puis voilà, sans problème. Baprojet eza ebele. Mobikisi ya Mbanzalemba. Ouais. Question ezaka moko oyo bafani baoloba. Balobi na teni na yo oyo, à part nani, mon président Fiston Saisai, oyo napesi bambote esika azali. Nga mpe napesi ye mbote ya na ngai. Nani opréféra lisusu so omoni keno? Question makasi. Makasi makasi vraiment. Otali vraiment, obi te ye vraiment. Donc, ka nde nayoki opesi moto, outi opesa moto mo chance boye. Yo quand même motema monene opesa ofula. Jackson te, kofula te. Jackson aza moto moko déjà babengaka ye, à part Jackson babengaka ye, j'ai oublié le nom, mais Jackson, na nkombo nga nayebi ye, c'est un acteur déjà ya kala, aleka ye même pa ba qui, j'ai oublié le nom, Kader, bapapi Kader. Donc a déjà acteur moko ya kala. Et puis voilà, natalaki forme na bino, il peut aussi faire le Mobikisi quoi. Nalati yango, en tout cas il a cartonné. Aujourd'hui les gens savent, asali kutu eloko moko apesi nga pouvoir, donc beaucoup de choses asali. Donc aujourd'hui il est ce qu'il est, donc je salue. Moi j'aime voir comme ça. Mais mpona kokima Voilà, te te papa. Question na yo te. Voilà, mpona okima question na motema na continue motema wana. Oza motema monene. Oza motema mawa. Oza motema oyo nakobenga oza kesi, nabenga o banque, parce que tu supportes aussi beaucoup de choses nde toyoka yoka. Beaucoup de choses, beaucoup. Alors Et je suis trop jeune en plus. Donc so jeune mosusu bapesi ye asupportanga, opike bacrise quoi. Donc akoka to abela baestomac. Ah voilà. Alors nani vraiment osoki otali na teni oyo oappréciaka ye mpe ozwaka mpe mwa ba 1 plus moko bobi te oyo ifo nabakisa yango mpe mwa côté na ngai esalanga mpe? Ok, c'est vraiment une bonne question, oui. En tout cas na tenue oyo, moto oyo natalaka pene so natala bi te, nga pene ifo nazwa pene. Bafani boyoka. Un plus pene na tenue. Nga nayebi eloko yango. Oyebi yango. Nayebi. Mais nayebaka nde nkombo na ye te. Acteur wana asala film ya Yesu alingala wana, aza mystique, nayebaka nde nkombo na ye te, mpo natalaka film wana nuit so na telefone, film ya Yesu ya lingala. Acteur wana nayebaka nde siko nkombo na ye te. Bosala nkombo ne. Nabosana. Acteur moko asala film ya Yesu. Nayebi. Oyo abimisa voix oyo nalobaka, oyo voix oyo, acteur, mais siko nkombo na ye fo naluka yango. Asala awa na Kenya awa to? Te, eza film international. International. Film eza international, mais moto ainterpréte yango, je pense que aza congolais. Aza congolais. Est ce que moto ainterpréte yango wana ebima tellement bien makasi, natalaka yango, baréponse oyo apesaka, bamangala oyo akatelaka bato wana, place oyo alobaka oboyi mbongo, oza liboma, tu vois. Moto asala interprétation na sikoyo, surtout place alobaka moto akobika kaka na kwanga te, na lipa te, kasi na liloba nyonso ekobima na monoko ya mwana na tata. Ça me fait tellement du bien. En tout cas natalaka un peu trop, mais à part ye vraiment, à part ye vraiment, nazala so na ntango otala moto moko nabomba te na Kinshasa awa, oyo mpena natalaka na teni oyo vraiment asepesanga makasi, eza Mobikisi ya Mbanzalemba. Ntango Emmanuel Kimbukusu avandaka otala Mobikisi ya Mbanzalemba, einspiraka Emmanuel Kimbukusu makasi pour que asala lisusu bamakambo makasi na kimobikisi ya Mbanzalemba. Donc nasinspira vraiment na nga moko makasi, parce que j'ai des vidéos oyo ya kala, so natali yo na bino, moto aza mystique, Emmanuel Kimbukusu aza Mobikisi ya Mbanzalemba, aza mystique. Donc il faut vraiment nasalaka comme yango. Mo ntango nakomaka na scène, nalataka kimobikisi ya Mbanzalemba et puis voilà, po kimobikisi ya Mbanzalemba ezanga te. Mobikisi ya Mbanzalemba nakomaka yango nde so nalati babiloko et puis voilà. Donc nazwaka intelligence ya Mobikisi ya Mbanzalemba pour que bato mpe babenganga Mobikisi ya Mbanzalemba, mpo eza nango kaka rôle. À part Mobikisi ya Mbanzalemba, mosusu aza te oyo inspiraka? En tout cas, je te dis vrai, il faut batravailler mingi. Ah, il faut batravailler mingi, ouais. Bafana maboki. Faut batravailler mingi. Bafana maboki boyoki. Faut batravailler mingi, ouais, faut batravailler mingi ebele. Ebele, faut batravailler même pas même pas kaka na kimobikisi, mais. Ebele même na art oyo tosala oyo ya de la rue ou quoi que ce soit, ebele vraiment il faut bazala sous forme, bavanda esu na se ya makolo ya bapapa na bango ba Tenue oyo. Ouais. Tenue oyo, non, tenue oyo eza Samuel Nzau moto apesanga yango. Kabelo eza Dorine Kimbokusu, c'est ma grande sœur, donc ye moto apesanga yango. Et puis voilà, lipapa oyo nalataka, c'est Gladys Bioasaka nde moto apesanga yango. Donc faut oyebisa bango soki pourquoi bapesanga yango wana, ya problème na ngai te. Mais na tenue oyo, vraiment, voir une personne qui m'inspire vraiment, oyo mpena so natali ye, nayokaka mpena nazwi mayele, non, seulement film à Jésus et puis mobikisi ya Mbanzalemba et puis voilà quoi. Voilà. Ok, merci beaucoup. Nalinga oka mpo loba no vérité. Bien sûr, boso na vérité te, napemaka na mopepe ya nani? Mopepe ya bato ya Nkolo. Nalobaka na monoko ya nani? Monoko ya bato ya Nkolo. Sikoyo. Obikisi, tokomi na suka ya émission, tokomi koshite mpo TV eza ngonga. Bafani ya Maboki, nga nasali mosala na nga. Baquestion botunaki, bokomaki. Mais baquestion eza nango makasi te. Oyoki, boyoki bino moko, hein? Bobakisa su ya makasi. Boyoki, babi bobakisa lisusu. Donc question ya suka oyo nde vraiment clôturer, esali vraiment clôture, hein. Balobi bokoma, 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 bo Mais naa mpe na mwana na ngai oyo nalingaka mingi. Mwana na ngai moko alobaka e ngai naza nokwamba Nzalemba te. Nalingaka ye mingi, mwana ngai, po Nani, nani, nani? Ngai oyo alobaka e ngai naza noko ya Mbanzalemba te. Oh, lokola nayebi ete. Wana mwana ngai que je salue aussi, place aza. Comment nani? Mais mikolo akiti makasi ye. Ya solo. Mwana travaille makasi, continue. Oh, ya solo. Wana mwana ngai. Oh, on dirait nayoka akapela wana. Oui, ebele. Oh. Si je me trompe pas, hein. Ah, ebele, ebele, donc. Wana nango. Mwana ngai, napesi ye mbote. Noko na aza toujours en forme, mais bitumba ya makasi, bunda. Bunda mpe na bitumba ya makasi, voilà. Bitumba mpena ya makasi, bitumba na travail eza makasi. Donc kin, donc kin mpo bandima na lettre nini? Kin mpo bandima o lettre to nakotanga kombo mobimba. Tanga. Yo kasika na bangaka. Tanga yaya, Maboke. Maboke mpena afandi mpena boye, nakobanga otanga kombo. Natangi nkombo na ye, aza mwana mobali, nkombo na ye yango wana, aza mwana mobali. Donc nde tonga topa. Trey Makaka na Samarino. Samarino, DJ Samarino, balobaka bafulaka yuma te. Oyebi kofula yuma yani? Oyo na émission komotanga nkombo ya motu wana, soki okomofula yuma, yuma bafulaka ye te. Donc soki tokotanga nkombo na ye, eza en face, tokosola. Eza guerre ya Innocent na Gaz Mawete to bakutani, bakoki kobunda te te. Faut vraiment bokutani entre mibali boye, tatata ya Gaz eza comment? Gaz Fabilouse na ba MPR te. Ozaka Gaz Fabilouse abwakeli ba MPR, MPR répondre nete wana nde bien, wana nde vraie guerre ezalaka mpe bien. Mais eza nango pour dire, parce que nga mpe nayokaka, ah, frère, yo mpe en tout cas félicitations, bakoma obengo noko ya Mbanzalemba. Nabi ah, c'est bien. Soki moto abengo noko, seka aza mwana nkasi na yo. Mais ngai naza mwana nkasi te, ngai aza yaya baleki, tu comprends maintenant? Parce que ngai na mwana tata, mais yaya ya baleki. Ozo comprendre? Bamosusu baza baleki ya bayaya, donc eza un peu bongo. Sikoyo mobikisi ya Mbanzalemba, tolingi mpe toshite. Mais eloko vraiment ezomata nga, tika ata question moko kaka. Motu oyo ozobenga mwana wana aza basuccès na ye, aza oyo azali. Seke yo oyebi motu nga na obenga mwana. Kasi ondire na yo oyebi mpo akapela wana, nayoka yango déjà. Siko est-ce nalobi mabe soki ngai nabengi yo noko to nabengi yo tata mwasi? Na tata mwasi na mwana, nani arespectaka moninga? Tata mwasi faut respecter mwana. Mwana mpe faut respecter tata mwasi, po tata mwasi aza tata. Tata. Noko basakanaka na ye te. Noko akoboma yo. Donc noko ya Mbanzalemba akoboma yo ya la seconde, basakanaka na ye te. Yango moni, je le félicite mpe napesi ye mbote mpo arespectaka noko na ye oyo azalaka na Mbanzalemba. Ah bon? C'est pas mal, parce que yo ozoma makambo ya succès, je t'avais dit, succès éphémère. Kosala kolobela mwana Maboke awa, kolobela soki oyambaka bato ya succès na Maboke ekweya. Succès éphémère, mpo soki succès me na ngai nazonga te. Soki nazongi, eza mpona succès te, eza mpona koyeba, mpona savoir. Ozo comprendre? Voilà, succès ebele baa na ina wana, bagrand professeur, bagrand bato ya théâtre mpe ya cinéma oyo na scène boso atelemi, otelema te, mais baa na succès peut-être oyo osalisa na esobe, baa nango te. C'est-à-dire succès eza nango éphémère. Succès bamesira yango na talent te. Talent égal à succès te, eza tellement différent. Talent etikalaka talent, succès etikalaka succès. Donc obetaka masolo ya succès te, po succès nde ezobomisa bato ebele. Kota TikTok, otala ti TikTok ekomisa bibina bina sa magie. Kokwe eza pasi, kotelema mpe eza pasi. So bato bana bana bayebi mpo mwana telema ezalaka problème. Est ce que so mpe moto abukani makolo mpo ezonga telema, eya problème. En tout cas, il faut vraiment faire attention kolobela mambo ya succès te. Nga kutu succès nayina nanga succès. Ok, mobikisi ya Mbanzalemba ayina na ye succès. Nayina yango. Alobi succès elekaka nango. Oyo aza na succès aza nango, oyo mpe aza nango te aza nango mpe te. Balobi merci mingi na bino nyonso bozwaki occasion ya kolanda émission Maboke avec mobikisi ya Mbanzalemba. Mobikisi ya Mbanzalemba, mwa 3 ou 2 bambote esalaka bien. En tout cas, je te dis, mambo ya mbote nde yango nde elukelanga makambo makasi, parce que j'ai tellement une liste de gens. Oyo je sais pas, en tout cas so namna trier, eza mibale te. Donc Espedi Mbelenge, maître majuris, napesi ye mbote. Et puis voilà, napesi mbote na Trey Makaka, Monsieur Propre, na Monsieur Samarino, sans oublier le manager le plus frais, Donel Zinga, oyo napesi mbote esika azali. Napesi mbote na Bénédicte Kimbukusu, l'épouse au prophète Josué Pembe Kristnovich, na bana na bango, le joli garçon que j'aime et je souhaite le bienvenu, nde balobaka bienvenue au monde, à ma fille Splendide Dorcas, oyo napesi mbote là où elle est, bébé ya sika, bébé oyo Nzambe asali sika quoi. Et je salue tout le monde na bato nyonso oyo balobaka bwakanga bwaka ngai. Joyeux anniversaire à Audrey Mavanga, napesi mpe. Et puis joyeux anniversaire na H-Cœur, donc ye mpe aza partenaire na bato nyonso basoutenaka mobikisi ya Bazalemba. Pourquoi pas l'évangéliste et pasteur Michel Kimbukusu, moto ya Nzambe ya kala. Ok, merci, merci na bino nyonso bolandaki émission Maboke na moment oyo bozali. Topesi merci na papa Timote, papa Timote, papa oyo alambaka scène oyo. Ah, merci papa Timote. Papa Timote, yo fanda noka na ngwende na yo. Ye Nzambe epambola kaka ye, apambwama kaka. Mon cordon que j'aime beaucoup, Jimmy Mukendi, papa chéri. Mes respects. Hein? Babi papa chéri, papa bana bambote siko ozali. Achitophène Manianga, je te salue là où tu es, de gros bisous, merci. Tomonani na émission ya mbala nsima. Bokoma, bopartage surtout, hein? Bacommentaire na bino esala biso bagrande fille. Donc bye. Bye bye.